ndeko na ngai d'abord nakobanda kotomela bino samedi elamu na bandako na bino tozokota na bandako na biso autorisation Kianzila TV ndenge tozalaka bawumbu na bino akopesa bino information Kianzila TV tosalaka mpo bino moto moyindo ozwa information ya mboka na yo ya banzambe na bakoko na yo ya politique na yo lelo Kianzila TV eyambeli bino mobundeli monene ya mabele Afrika yango tokosolola na ye na tina alobela biso idéologie na bango na mission oyo baza na kosala ba conférence ya kopanda sanga komba fumukimba mokili mobimba et puis na religion na biso africaine yango na kopesa maloba pa ya ndeko na ngai moninga na ngai pangi na munu musi Nemoila maton bojo mbote mingi ndeko na piangu so tata moila na biso tozali bomo moko mobundi na kati ya shanga ya ndeko na ngane moila tomoni o mingi na bilili tolandi o mingi na bilili ozotambola partout mpona kopanza kombo ya Fumukimbangu misi wana oyo ya kopanza kombo ya Fumukimbangu natapeso yango matono mingi ndeko na piangu moni mission mutapesi biso miso azali te biso eleko toye tokuti bato basala deja mosala alors lokola biso mpe tolataki souci mpe pasi wana ya bayindo nde totali siko na basalaki mosala oyo kala tomonaki Bafumukimbangu bayaki mpakita bayabitankanga nde wana mpe biso mpe na eleko oyo tondimaki mpe kokota mpe na kati ya souci wana tolaka posa wana ya kobundetuma lokola Fumukimbangu ntina mivulisi na biso nde biso mpe tobakama na eleko tobunda mpe tu kasi nga nazobundetuma na kati ya sana kuvamu oyo kamami na Fumukimbangu baposition spécialement te mais tolati kaka souci mpe posa wana ya koperpétre kaka komba ko Fumukimbangu abundaki ndeko na moila oza na jeunesse ya molai oza na vie ya molai mais ozomona te ke makambo oyo ozoluka eza makambo oyo kokoka na yango te mango ozoluka eza makambo oyo ekimemi pa yemoko te puisque toyebi ke suka na bato oyo ezalaka bakufaka bapauvre bana eloko mo te okopase te luka mosala na mosusu okopase te koluka kutu place oyo ezali facilité neti kombo ya yesu soko ofungoli mo église na yo okomona bambongo nebelebele pourkoi kolanda makambo oyo ya Bafumukimbangu makambo oyo ya bavuvamu makambo oyo ya moyindo emona te ke non eza nango na retard opesa na vie na yo matono mingi na piango omoni tobia toye etumba ezalaka facile te ntango oyo tosengage na etumba donc na mbonge na mbula na mopepe na malili tokotika to affrontango eza likambo te Fumukimbangu akufa pauvre Fumukimbangu akatika ndako te Fumukimbangu akatika otango na motoka te mais lelo koma Fumukimbangu ekomisi bato bariche bamilliardaire mpe bongo oloba ete Fumukimbangu etumba bundaki etiki mapamboli na kati ya makila mpe na kati ya bagénération elandaki biso mpe lokola tosinspire na Fumukimbangu parce que na kati ya etumba efozala na inspiration efozala na moto oyo osinspire na ye nga inspiration na nga ezali Fumukimbangu natali etumba oyo abundaki natape yango Fumukimbangu to biso ntango abandaki etumba ngo aza mokolo na ye ntango Fumukimbangu atelemaki nga aza mokolo na ye lelo mpe biso mpe bilenge wana mpe lokola mpe Fumukimbangu tobipe te lokola bango mpe batelemaki elenge mpona biso te tobete basolo bayaki bavita bayavitankanga bazalaki bakoko te bazalaki bajeune ngo lokola biso kasi lokola bataki mpo balataki susi bataki pasi ya moyindo na kati na bango bandimaki kokota etumba batesaki donc biso mpe na eleko oyo toza mpe parmi bajeune wana tolobi te biso mpe toza bajeune lokola mpe Fumukimbangu mpe jeune parce que totalaka Fumukimbangu te kaka to tozomonela foto aliputa lelo te Fumukimbangu azalaki mpe jeune lokola ngai na biso lokola biso mpe oyo azalaki jeune mpe lokola biso soki bango bakotaki neto loponi biso voilà biso nzela tolobika ya Fumukimbangu toza na bosenga te soki ndenge te na nzela tolandi biso toyebi keno soki tolongi tobuka mbuma ya kosala na biso mutene moila tozala baréaliste puisque bitumba oyo yesu abundaki na ekuluzu oyo akokisaki mokano na tata na ye tomoni bato oyo akufaki pauvre na ekuluzu bato oyo na etumba ne bato oyo bakoti baza korekolte okomona bapaster oyebaki bameilleur pasteur bameilleur millionnaire na monde baza bapasteur bakomisa yesu kristo alors comment sika sikoyo obili bozala na etumba Fumukimbangu oza bapauvre baza na eloko te bambuta na bino bapapa mpusu bapamenga baza na eloko te baza kokemba so comment expliquer no bino bolobi ko tolanda etumba wana mais olanda etumba moko oyo ekokembisa yo bana no bakokemba matono ne piango
Vous pouvez par exemple, il y a malade dans ce pays. Mais la base, tout à l'heure, la film à Yesu. Tout le monde a Yesu dans la limousine, tout le monde a Yesu dans la Jeep. Abana autant la makolo, autant la kale kola ba punda. Tamu baza na mo kuta za na moto parce que tout ba ko senga na mo za na moto. Bolandi de la période ya Yesu, muti na mi Yesu do vi wana za na via maluma. Donc biso to ebunde tumba moko za eza frère. Mo li fumu kibongo to loba awa, asali même pas un siècle. Fumu kimamwa donc message n'est dans nos frères. Message n'est si que za dans le stade wana e bandeli. Donc il ko no sa kana e bandeli. Et là, comme on dit, même ndako tonga bana libanga moko. Donc biso, toza libanga et bandeli ndako. Oyo ko sala ndako sani. Ndako eza forme. Donc alors to ndimi et tumba wana les copains la principe toza na molimo. Imaginez les loba pesa ba millions. Ne puis autant sur ça sur musala oto. Parce que na comme occuper na musala, na comme occuper ba faire, na comme occuper. Mais nzo ka leta musu na l'école ko ba millions ezate, nde pesa nga makasi pour que nga pe na tcha libanga na ngana œuvre. Donc, et là, on a sur le rôle de et tout ma haut présent à niveau dans le pays, on peut aller. Ce qui dit, le coffre, ce qui veut que l'homme n'a pas sani, n'a pas ici là. Donc, pauvreté, c'est un problème. Pauvreté, c'est matériel. Parce que tant que tout le monde a la pauvreté, tout le monde a parce que Nazangi, Lamba, Nazangi, Chémi, t'es à monter. Aux aïe, Thomas, mon nez, les ma pamboli aux anamo. Aux aïe, téléphone, mais Tom, souvent aux anama pamboli. Est-ce que vous avez les pamboli? Tous en a bien, tous en a matériel. Comme les amours. De où on est moi là? Relation ni boza na mona ba kibangise. Ah matondo ba ndeko ya biski bangise baza ba ndeko na biso, baza ba ndeko baindo, o bosa la pe musana na bango kasi biso na bango to kabwani kaka. Parce que biso na biski biso to kabwani kaka na kombo ya Yesu. Kombo ya Yesu ka ndeka boli biso. Donc ce qui biski bangise ba bimisi kombo kaka ya Yesu. To soni maso ndenge moko. Mais biso na bango problème c'est kaka fumo kimbango azali garçon de course ya Jésus té. Fumo kimbango azali mutinami ya tata mokeli. Fumu kimbango oyo bobozo lobela amemela biso kintwadi lobi ke non elongo to kotamla ke elongo so to na kintwadi mais to mona bino boza diviser bino ba muzo boza diviser c'est ce que c'est quoi ce qui idéologie ko bolanda est-ce que boza na anzela panja malonga ya fumu kimbango po ya mema kintwadi bino bakune ba aseka ba vuvamu ba ke église kimbango ya voyer de Jésus sur la terre kuna soki fika boza kintwadi te Matolo za tampia mbanzi kintwadi l'exka lisanga koza lisanga la cité que tolingani pour une équipe à football bazaka lisanga basali kintwadi 12 personnes mais na kati ya 12 personnes on a pu autant suspect attaquant na défenseur ba kona na bamote mais parce que kaka il faut ba gagner match baseni basangani pour ça na nini ba gagner match bozo na de tampia mo zo toto la kit il faut revoir après le camp bolingo parce que kit ne veut pas dire bolingo parce qu'à part kit il faut que ba ici bolingo mibeko na nini na misala parce que qui toi il a ici bolingo ba sa bolingo te parce que qui toi il sera lisanga qu'est-ce qui te dit que pour to sanga inde to lingani te il y a un exemple une équipe à football tu vas peut-être balle wana au moins peut-être gardien na défenseur ba solate mais ba sanga ni ka posani pour ba gagner alors biso pe na ile ko likamboza ni tatampiango likamboza le tuzobundela tuzotomola sangwa fumuki aza molimo fumuki aza moninga na bino aza moninga na ngana bino te olandi nzoka siko eleko tozali bandeko ebele tokotisi mosuni esika molimo esani ezo esika na kati na biso alors tango mosuni abandi kozwa sentiment na eleki liboso alors mosuni akomi kokomande biso loko mosuni akokomande nde mosala ekokabola mais bandeko baolanda biso na banzela oyo balanda baye nyonso babundela fumuki balanda bato baso bataka komba fumuki mbango kaka ndenge bolandaka bango yo moko koyeba keno te papa oyo quand même azana limimia papa o quand même azana ke papa quand même maman solo parce que lelo et belé o bataki mo fumuki mbango lobby na ba discours mususu lelo ba discours bosani et on peut changer parce que fumuki mbango message n'est comme changer par le temps donc parce qu'ils étaient kao qui message fumuki sani ils y forment nzete parce qu'ils étaient boti mo message fumuki sani ils y forment mboma ben moi j'appelle le belé le ko siko kumisa fumuki mbango lelo komi ba continue yezu na kati ba moi j'appelle belé le bezaki fumuki mbango lelo komi a mobele belé bozomona nzoka fumuki mbango eloko ne kotikala kaka ndenge akitilaki yango tolanda bandeko tolanda bakulu nyonso bango zosota bataka fumuki mbango biso tolandaka bango nde tokoyeba ya solo papa oyo to ndeko oyo aza na nzela toza na nzela tumana une conférence bosalaki na Stuttgart boyambaki moko ya famille kimbango papa Marto likanisi wana zalaki ya nini po bo atteindre na bit nini matondo ne piango bomoni
biso tosanganaka tosalaki groupe moto banki yango vutuka ki olakaka tozonga na kati ya groupe tosalaki wana tozalaki na souci mpe na posa ya kosala nini tosanganaka na bandeko tokabolaka sango moko ya nani ya Fumu Kimbangu. Donc papa Martorel tozalaki na bango je crois bien na mois de novembre na Stuttgart tovandaki na bango na ntina kaka ya kokomisa kombo Fumu Kimbangu biso mpe toyebisa bango kino biso mpe bino Fumu Kimbangu biso mpe Fumu Kimbangu mais lokola kombo Fumu Kimbangu nde biso nyonso tokabolaka tomekana kovanda mesa moko tobetana no masolo zaka lina souci kaka ya tosangisa parce que moi le repos tu koloba ya kokabola te parce que tant que n'est-ce na initiative pour to qui na souci ya to kosani to bana kosangisa bandi parce que obeti sur papa Martorel mais bosali papa na biso ya lolo papa na bi lukombo kutu na zonga susu na bozalaki na mililu na Berlin tomoni bilonge bele ezalaki wana tomoni mbuta mawete tomoni mbuta tuzolana tomoni mbuta nkusu tomoni mbuta Chikeva tomoni mama na biso Denis mbuta Tsilulu mbuta Tsilulu bozali elongo sika soko ba eza neti na façon ya Kintwadi bino babali Kintwadi posike bosangani batandese ebele boke na Berlin donc babali Kintwadi mais ça bon mutu bino bino beke Fumu batika Kintwadi kasi biso déjà parce que toki kolobela côté soki esalama ate parce que Kintwadi tolobela yango te na forme oyo tokanisela yango te Kintwadi oyo bolobeli yango tosala na eleko oyo yango tosi tobanda kosala tosanganaka bandeko bokende koverifie bavideo baconférence nyonso tosalaka na Kianzila TV bokende na Kianzila TV bokende koverifie bomonake makambo tobandi yango depuis mwa kala tobandi tosangana lelo tosangisi bapapa mawete tosangisi bapapa tozolana mpe bongo na bongo lobi lisusu tokobana kaka kosangana na kombo kaka moko ya nani ya Fumu Kimbangu mpona Fumu Kimbangu tokobana mesa moko mpona Fumu Kimbangu tokobana biti na bino na Berlin mokolo ya le 12 octobre toyebisali mokolo oyo Fumu Kimbangu atikaki na nzota molimo nzota mosuni azongi na nzota molimo soko bozalaki na Berlin bilili bokomona bokoti place oyo bakabola Afrique bokei place oyo bavandaka réunion wana bokei place oyo na musée o musée bakoko na biso musée ya bato bokei wana na bozwi bafoto bozwi baimage soko bit na wali po botente nini matondo bomoni histoire nyonso fo kolanda yango biso tozalaka na Kinto kaka conférence ya Berlin mais tant tokomi mpe na poto tolobi te tokende kuna mais tokenda mote lokola batouriste mais kasi tokenda yango lokola bana baza ya kolamuka parce que l'expérience moto tosali na poto esika nyonso tokenda na poto ezaka histoire alors pour biso mpe tokendaki na rencontre ya histoire na biso kasi tokendaki na Berlin po lokola biso tobundaka etumbu eza ya molimo bakabola Afrique na Berlin tokendaki sikoyo na Berlin tokende nano komona esika yango bakabolaki biso yango et de deux tokende kokota esika oyo babomba baarchive ya mai oyo basinyaka na Berlin alors lokola bango basanganaki po bakabola biso tosala nini tosangani tosala losambo eloko biso tosanganaki na Berlin po tosala losambo tosaka toloba maloba mai oyo bango bakangaki na Berlin biso bakolo mabele parce que biso tozala ndenge mundele te biso bakolo mabele toyaki na Berlin toyebisa loposo pembe te ntango na bino ntango osala nini ntango esili botuna bakoko na bino mokolo basanganaka na Berlin makambo basalaka biso alors dès biso bakolo mabele toyeto récupérer mabele na biso tina tokendelaki Berlin yango wana et pour les sous tokendaki sikoyo esika oyo bakabolaki Afrique bien que esika moza susu te pour que tovisite mpe esika yango mais pas eza moko tatapi yango pas ezali nini esika oyo bakabola biso exista susu te batiela biso kaka libaya na 4 photos babeta biso histoire na biso nzonga esika oyo bakabola biso wana yango esali force ya Europe tozalaki tokendaki na mairie tokendaki na mairie ntango mosusu bato ebele bakolandaka na video oyo epuis bato ebele tozali nango na mairie balandaki eloko wana te to tokotaki na mairie ya Berlin batie bafoto ya mairie wana depuis je crois 1948 batie chaque année batie ya 4 années boye 1948 po ti lelo madame wana alobi nini tala ndenge ezalaki ya 1948 mairie yango yango oyo tala ndenge na année oyo mairie yango kaka yango oyo tala ndenge na 2018 mairie yango kaka yango oyo mairie yango badeplace yango te eza na place wana bachanger yango forme te garder kaka même forme basali kaka forme basali ba rénovation wana mairie mais esika oyo bakabola bayindo baboyi existe basali bapanzi yango po ani pe te batikaki yango basali pe effort ekomi place habitation po pe basali pe effort te etikala
ba garder on ndenge ba garder mairie pour que j'ai ma génération ko to pour ba oye na mairie ba sani ba kota ba visiter histoire na no tali de la osakala biso voilà dit parce que ba yebi ke sika wana lokola bango ba sala ki musala na kati ba indo ba koya lobby ba ko sala en contact na ba énergie o sala ki musala wana. Alors pour éviter vengeance, pour éviter retour, il faut qu'on détruise les sika. Alors bah détruire les sika, bah tu es bisolini, ne pas si bah tout ça n'a pas parce que tu y a qui te coûte une histoire dans biso, tu coûtes les bails na photo na trois photos comme ils sont mal. C'est parce qu'on mutane moi là. Message na yo, pour te couper na souka émission na biso message na yo. Na ba jeune lolenge na yo, otiki makama mukili. Pour ce qui me sert à Mokili. Pour tout ça, à Berlin, une semaine avant tout ça, à Berlin, tout bout de ma belle bako na biso, fallait avec à Berlin, plein à Berlin, plein. Parce que bah Gautier, parce que bah Versailles, pour pas que nous bine la fali, bah nous comme ça fali. Mais quand parce que ma mambo kana bango, bah koko na bango ba kunda na bango vivant à Berlin. Parce que Kaboul Afrique, tout le monde bande na biso wa Bangala ya Afrique na Berlin. Ce message que nous passons dans la jeunesse, il y a Afrique au Wazan Europe, au Wazan qui n'a pas été surtout. Matondo, na bilingue, nous sommes le moko, na banzi balobi, l'avenir d'un peuple appartient à sa jeunesse. Donc peuple pas qu'est liboso, jeunesse n'a pas kumba qu'est liboso. Mais avenir et à peuple, ceux qui ont appartenu à la jeunesse nini. C'est la question qu'il faut se poser. L'avenir d'un peuple appartient à sa jeunesse, mais la jeunesse est nini. Jeunesse à Kuitite, jeunesse à Ndombolote, jeunesse à Théâtre, parce que jeunesse ouana, parce que jeunesse ouana autre tu l'avenir à peuple, tu es barrage à l'avenir na biso. Faut tout ça c'est que jeunesse Afrique ya lelo, tant pis on ko kolanga té, c'est de toute Afrique dans 10 ans. Donc ba ba déjà mo, ba jeune ya lelo. Olanda, ba jeune ba fali ya lelo, ne ba jeune ba déjà Afrique ya lelo. Donc ce qui veut dire que ceux qui doivent travailler Afrique ya sécurité, Afrique ya lelo to espérer la montée. Parce que demain se prépare maintenant. Tatapi en temps où il y a fou. Et bon mieux on a la psycho, mais bon mieux on a la pona psycho, bon mieux on a la pona 4 heures ezoya. Tant au lien lipa et qui mission on a la pona 5 heures ezoya. On a dit. Donc tout ça on pona o ezoya sima. Ce que jeunesse na biso, tant total que 5 ans après et ko apporter ni. Yango wana pas si tout ça na mwana. Mala ko senga la bilenge ou bazala ko la biso. Na ko senga na bino bozo temps ya organiser. Tout ça na poto mais tout vivre na distraction té. Tous les gens qui poto, au moins n'a jamais ba jeune ya mindele ya 20 25 ans ba chasser des mots d'église. Au moins n'a moti. On n'a jamais ba jeune ya 25 to na poto ah ou to na Allemagne na France, au moins n'a jamais mundele, jeune ya mundele à la télé au goutier à la télé mais bilamba obligé de la takana. Bango ba ko na ba la ta moti. Le bon bazala bon bazala pour ça ko vivre té. Bon bazala souci à vite. Biso za souci à vie. C'est la différence quand na moto azo o azali téléspectateur dans mon kina moto zo vivre. Bilenge ba indo bolamboka botelema o esala ba kino belobi na Berlin était ya biso et puis biso pasi yo moto ya quitter la social le ba pour aller dans la quitter parce que Berlin za magile na ba to na Berlin mais to se retrouver kutu biso ba ito ti bana net ozaki na Berlin mais bango moko ba koloma bele moko za la quitter moni passe to za na mwana nyoso za rapport ni parce que population allait préparer tout quelque plus na distraction mais le quoi ezali eleko offre ki bango la kaki biso to tika mosala te to ko lobela bino to ko teya bino bola muka boya bosanga na biso na etumba po to ko betumba ko ba etumba bato bande ko ngai bilenge papa mama les grave to ko na mama ko na virage surtout to réalise misu Afrique ke libela so ko bana na biso ba ko tuna biso mosala ki nini pour Afrique ya ko ne le ko to telema to sangana totika nanu ko ngana zeli muntu ya parti politique wana ngana za mutali ngomba wana ndenge to lo bakaka ndenge ne mola papa de mola to lo bakino non sur 24 bazala na sélectionner ba pona 12 oyo ba ko beta balle dembo ba gagner ba kumisa lo kumu ya mboka totalaki bilenge ya France ba gagner coupe du monde ezali victoire ya ba mote mais victoire ya France mobiba bande ko na biso bosa na biso ande kuna biso ko rejoindre to biso na bitumba o poser makasi mingi il faut que na moko na contribution na ye pour to longi tumba o ko fana na ndaku te ko sala supporter te zala na biso longo poto kende na bitumba o longo po mundele po alo bitumba o basanga na kila bosa na kila za français
babosi naki nazali belge nazali allemand basanganaki mpo balonga kokabula afrika ngonga oyo ntango mpusu tolamuki na bandeko oyo tolamuki elongo na bango tolamuka mpona kobundela mabele bakoko na biso oyo tokotikela bana na biso oyo tokotikela bakoko na biso tokobota lelo tozobota na bana na biso botene mola mona na suka mpona na Kanzila TV matono mingi na bandeko balona na Kanzila TV bo s'abonner soki mais total c'est to lobby et c'est pas si bien te bandeko bolimbisa biso botene biso regarder botene so suggestion na bino to lombala sima to ça l'effort to bongisa maloba na biso parce que zé tumba tant mususu mamundo ko loba kasi obeta kama kasi but ezali ya kosala bino pas cité kasi souci ezali kaka to poster bino bokandisa le but lobaki na conférence bandeko bozo kozola na conférence to lobaki lo moko bomoni mutu mundele ta waki na Afrique ayeba ki soka kiso singa na loboko akitiki 2 jours ayeba ke to kata singa parce que akangaki milimo na biso te parce que bakangi osinga na maboko molimo na ko réfléchir ndenge nyonso sani akata singa wana mais mundela comprendre ki pa yeba ki yango na boye comme ça singa na maboko akangaki biso singa na mutu atako biso singa na mutu si makangi na maboko donc akomisa biso bibembe quand on singa na mutu la kisi nini à détruire spiritualité na biso à détruire mental na biso à désorienter mental na biso et c'est total escama là mon mental comme désorienté yango na moto moindo akomi lokola moto aza na coma molimo ne sala kate moto aza na coma soka lali akomi insensible parce que bibito mitala biso ba yindo toza sensible toza insensible to reisaka na nini to kanisa katango nini donc ba bo pibele biso même ko kanisa donc tozo ata ya kanisa na la émission ya Kanzila TV tozo ata ya kofungola makanisa biso ko to kele bongo biso pe to pesa le kumu na ba vaillant combattant ou ba telemaki ba pesi bo na ba ombeka pour être lelo biso ba de peto zala ce qui lo ya na poto eza pas fumuki bango ba telema ce qui lo tombola kana jeep ce qui a modèle ezali pas fumuki bango pesa bo mo nembeka parce qu'avant 1921 comme la tombola na jeep azala raté to ya ka poto le tozo ya limité ezala baye oyo ba tongi société ya lelo autant soit tika na les oubliés mo biso pe na travers il philosophie oyo to le bité to tika bango te to tanga ba ko boya bo sanga na biso prochaine conférence to c'est nous le kozana esika ceux qui boyi conférence ezali ba ndeko boye bele to sanga ezali kambu ya to sangana tout en rapport fumuki ma po yenda l'équipe biso nyoso matonomi na bino pia on debo invité ki ngai pina zo matonomi na bantu bolo na nzela biso bandeko na ngai bolandi biso mbuta na ngai Jacques Kouetana fanana recording fanana mas fanana fo olamuka région de biso na bitumba oyo boya biso salaka publicité te biso salaka comédie te biso to informaka peuple mutu moyindo alamuka azongola bakoko na ye azongola religion na ye azongola kombo na ye singa oyo bakanga biso na mutu awa na mentale wana bakanga biso singa tofungola yango biso tofungoli déjà ye pour kofungola yango matono Kanzila TV toujours na top bosabone mingi pour bozwa information ingeta tokolonga kukele yango yo émission na bino yango yo kasi bokoleka na plateau ya nebi yango akoyamba bino mpo boya kofungola bayindo biso bolamusa bango po bayeba kibo bango oya kotala oya koyoka oya komona kibo na meso kukele ekolobisa onini tozonga na nzela oyo tobungelaki oya kotala oya koyoka tozasuna ntango ya kolala te ekomi ntango biso po tolamuka moto moyindo polamuka kiele lingi yo ozala ndenge nini futuka wana ya pambo ya bidila kukela ye po azongiso na nzela wana po ozonga na nzela bosolo na yo kukele yango ye kukele ye na tongo po elamusa yo kibo biso kukele nde ekati makambo biso Kukele, votre émission de toujours. Kukele.